Andimaki na yete mesiko ya monike ekomi pena realite na ndenge ya solo yenani Bosco Ntaganda a comparaître lelo mardi 26 mars 2013 devant ba juge ya cour pénale internationale pe ba lisu suke apôtre mbie ya communauté cité Bethel azali kaka kolela ndenge balingi ko botola ye cité Bethel na ye o ya moneli yango pasi depuis bambula ebele ebele révolution de la modernité ezala ki nango slogate misala na yango ekoti kuna na quartier Matonge na avenue Pozo na Oshoe nyoso wana bokolanda on édition lelo édition impact pe idéologie mbote mingi na bino bana poto bana mokili mobimba awa pe na RDC na ba province nyoso po bino bolala kati soki nano lingala facile na bino elekite merci mingi pona confiance pe fidélité oyo obozala kana yango toko fungula lelo édition ya mardi 26 mars 2013 pona koyebisa na bino ndenge kaka tolobaki ne bandeli ya journal ke Bosco Ntaganda a comparaître lelo mardi 26 mars 2013 devant ba juge ya cour pénale international, Pasteur Bwana na Fabrice Bagaza, ba betil solo na yango bien. Bolanda. Bandeko babolingo boye bapebo kanga ke chef rebel Bosco Ntaganda oyo azali soupçonné d'atrocité, c'est-à-dire na ba makambo ya nko oyo salemaka na est ya ba République démocratique du Congo na 2002 pe 2013 azali ki liboso ya cour pénale internationale CPI pona mbala ya liboso mardi 26 mars 2013 sima ya reddition surprise na ye une semaine plus tôt tango babenga ki liboso ya ba juge de façon que a se présenter aluba ki boye kombo nangai Bosco Ntaganda nazala kakaka na ba kombo mibale oyo ba para nangai ba pesa ngai wana maloba ya le suspect aluba ki epa ya juge Ekaterina Tendali Lova kutu abaki saki lisusu ke ndenge boye baki nazala ki militaire na Congo na botamaki na Rwanda kasi na Kori na Congo démocratique Nazari Congolais. Boye bake ba pesa e kombo ya Terminator parce que aboma atalate. Bosco Ntaganda azalaki motu kovo pe moustache moko fine na pointe avec veste ya costume noir on dirait que azalaki déjà assuré pe informé na ba crime oyo asalaki pe sûr que ba douana ye oyo statut ya Rome ya traité fondateur ya ce pays et ko protéger. Mais tout ça est là, peut-être aussi mêlé et pas dossier oyo et comme même le Terminator.